Liloba ya nzambe bomo ya seko oye bakoko na biso ekuti kala seko na kombo ya nzakomba uboyi bakoko fimbo ya kekele osani na kongo nzana na limu ezale sengo mingi bandeko baike bana kongo bana mokili mobimba 510 millions de kilomètres carrés toyo kokutana moyi mwa lelo ya le 12 octobre 2022 esali biso 71e édition ya manaka ya vuluzi teke ya vuluzi kimbangu messi sauveur de l'humanité tout entière to bengi yango teke ya bosolo to kutani yo na teke ya bosolo na kaende bantu lelo tozali le 12e mois octobre 5612 années teke malamu mpona mokili mobimbo boyi bakoko fimbo ya kekele oswani na kongo nzala na libumu kembo na kembo awa na kongo kembo na kembo awa na kongo ba mesaje bakoyembela nzambe kembo na kongo kumisa manzambe ya pungwe kembo na kembo awa na kongo kembo na kembo awa na kongo ba mesaje bakoyembela nzambe kembo na kongo kumisa maonya shongwe kembo na kembo awa na kongo kembo na kembo awa na kongo ba mesaje bakoyembela nzambe kembo na kongo kumisama donc tokute na teke ya vérité moko mwa lelo ezali mokolo oyo vuluzi kimbangu asalaki disparition na ye na etando ya mabele ya katanga na lubumbashi ça veut dire vuluzi kimbangu moko mwa lelo ya 12 octobre vuluzi kimbangu c'est quoi qui topé à la kaki ba mindele et na kukufa na ngonga midi parce que voulu ce qui m'a massacré na 1951 tout le 12 octobre 1951 voulu ce qui m'a pour ça qui 30 ans à prison donc à formula qui d'a parcours na biso à déterminer qui d'a parcours na biso ba yindo ke bana bilaka ba koya et ça veut dire mon comme moi le londe ko kimba la ki mindele bi bon ça dit 30 ans na prison bon mekyo bo manga ba lolenge nyonso ko kite mais na kukufa na midi donc mtu apesaka ngonga nayo ya kukufa ya jiko kimbangu ya mambo ya jote ya mambo ya jezite soso eleli to peninite ça veut dire koto ko kimbangu apesi ngonga nayo ya kukufa na midi et na midi ba mindele ba yesi ko boya ta la corps wana ba tali na ngonga ndo fonctionner nango na mtu na ye na ba cerveau na ye et ko kimbangu ba saki li paso ça veut dire ba saki autopsie ba tala buna kati ya nzoto ba kutika misuni na misuni et avant cela ko kimbangu avant asala a kufa bongo na corps wana abeta ki 3 fois na mpanzi à gauche abeti pe 3 fois na mpanzi à droite après nous on sait sur 3e fois ça veut dire asala ya ki chiffre 9 et du coup ko manko kimbangu na ngonga na tangu mundela yesu ko amonye lo rote na kati ya nzoto leta luka kangaka posoana amuna boye kimbangu anaza ki disparaga se ki kuna na maya lwalwa bakuna na tenue militaire bamoni kimbangu na tenue militaire a telemi na ngonga 15h et na 18h nde maya lwalwa bisala ki tourbillon ko kimbangu kota ki na kati pe alubina ki kokota mana mwana likolo mwana wana kozala soda ko mangongi ni c'est un militaire et mwana wana kozala komoni kozala matiti o etambola likolo a biba ebali donc ma titre est tambo ali kone bali ni kwate akuna to bengi yango mangongele yango tso to eko fêter 71e édition topé 71e édition ya manaka ya vuluzi kimbangu mukolo oyo vuluzi kimbangu mukolo oyo vuluzi kimbangu dia tungu no ki alwenga a se kwa ki donc vuluzi kimbangu a se kwi tango la ki bango ko wana li mwa ki ya ki disparu et kuna na mai lwa ba bimi kuna tiki professeur bina ko bota na mwana likolo et puis na ko bana ba kuya bote ya bango Jésus ba lwa ke kombo ane nyoko la biso ya mso to lungo la kombo Jésus Christ les a kombo mo ya tesa ni me a distate ni to yoko kumisa mone na puluzi imbangu ya tumu na ki alwenga ya za messi sauveur de l'humanité tout entière oboyi ba koko fimbo kekele oswani na kongo nzala na libumu ndi to tombe teke la mo administration générale na koko matéranga ya chargé à agriculture
na join na iko ko ndaya tutumbi teki ilamu ba sekretaire na biso mama mabiala pe mama masengo tutumbi teki ilamu na mama tilulu mama itando ya France donc c'est toi ba messager rapide ya lo banzamba ko na biso base fixe de la frontière ditobi yango a polele ete le 12 octobre 1951 Vuluzi Kimbangu azalaki na prison ya Lubumbashi kuna na katanga pe ayebisaki ba mindele ete ngai boloko na ngai esili pe nazali kokende kosangisa bana bilaka oyo bakoya kokata makambu ya mokili mobimba pe apesaki bango ngonga oyo ye akukufa pe tango tukomi na mukulu ya le 12 octobre 1951 nde na ngonga ya midi nde Vuluzi Kimbangu akufaki pe ba mindele basalaki ye lipaso banda na mututi na libumu pe bamonaki eloko biloko nyonso na kati ya nzoto elimwaki cerveau michopo pe nyonso ya kati nde ba mindele bazwaki makanisi mabe ya kuzwa nzoto wana bamema yango na Europe kati na ngonga ya 15h nzoto wana elimwaki pe Vuluzi Kimbangu asekwaki na tenue militaire pe mai ya lwalwa ba efungwa maki na kote source ya fleuve Congo ebanda kuna na shaba pe atikaki bilaka ete na sima ya mikolo misa mizali kuya na kubota manakati ya batu ya Equateur na kati ya soda moko pe akuzala matiti ya Congo ya sika we tambulaka na likolo ya ibali na kombo ya Mangongili Akomoro nde na sima akotaki na kati ya mai ya lwalwaba do atobi Vuluzi Kimbangu na ngonga midia la kibango na kufa ngela ye asale li paso ko banana siti na makolo tina libumwa monye lo kote le takanga akanga akanga topa tunga korwana korwana la ki disparu pourquoi parce que ngaki na mwe Europe et korwana ki disparu na ngonga 15h Vuluzi Kimbangu bimi na teni militaire nde tolobi awa a lobi na ki ko bota mana mo ali kolo za la Congo ya sika donc nde to moni ko ko mangu ila yo bota mana 1964 donc Vuluzi Kimbangu na 1951 ala ki dans la 64 o boyi ba ko ko fimbo kekele o soani na Congo nzala na libumu nde akende na mai lo alaba esika fleuve ila esika côté source fleuve Congo e banda kuna na fleuve Congo na lo alaba kuna na shaba na katama donc ize se mo mingi ndi tolobi ete Vuluzi Kimbangu azali incarnation ya koko mangonge le Kimbangu administratif kembo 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 nzambia pungu kembo si wazulwa kembo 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 nzambia pungu kembo si wazulwa nzaya yo so kembo nzaya yo so kembela babo bakwikila mu nzambia pungu tulendo o kembo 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 nzambia pungu kembo si wazulwa kembo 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 avidi mukulu kembo si wazulwa nzaya yo so kembo nzaya yo so kembela babo bakwikila mu nzambia pungu tulendo o kembo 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 nzakomba kembo si wazulwa ditobi awa Vuluzi Kimbangu donc il est 12 octobre 1951 à Koumaki na 64 ans et puis Vuluzi Kimbangu na Lubumbashi à Koumaki na 1947 donc ça fait 4 ans na na prison Lubumbashi mais tout moni bakimbangiste ba lo bakeno Kimbangu ko Kimbangu bazwa Kimbangu ba Alexis Mbamo na prison Lubumbashi or c'est faux Vuluzi Kimbangu ba prison na ebandi na Mbanza Ngungu ta et bimi manangu bakitina Kinshasa Kinshasa bandolo tout après ba yo matane na Equateur donc asala ki tour ya Congo RDC Kinshasa donc akindemba mona Lubumbashi te mena Lubumbashi nda yo kuma na 1947 asali ka 4 ans na Lubumbashi donc chiffre 4 et a tolobi ke Vuluzi Kimbangu na 12h ndi a c'est quoi a la kati ba mindele ki akokufa et ni kokufa wana za ki deja asala ki chiffre 3
et tolobi na 15h nda se ku siko na 15h a se ku likola ma lwa bakuna to sa to 1 plus 6 1 plus 5 il sa biso 6 to na pouvoir ici sukuna 6 a ope sa biso pouvoir ya renversement donc renverser qui déjà makambo donc tango a se ku tuna donc renverser makambo bimi siko na mboka musu sa bi na bima na équateur et to moni chiffre 3 au voulu ce qui mba masale la ki et la ki chiffre ya transformation. Il y a tout monde ba mindele topé ba créé ba chrétien ba catholique ba ju ba tié ba ju ba ju chiffre 3 na ba côté en trinité or la trinité des ali transformation donc il y a tout monde qui est ko kimbangu na nini oyo chiffre 3 les ali pe ils ont ça la bio la ça biso était troisième jour il y a semaine les ali mercredi mokolo o ba tu ayambo les premières créatures de ce monde ba kité na mokolo ya mercredi mokwa misato. Donc il y a un autre logique qui est comme ça, qui va chiffrer les armes de signification. Il y a comme si on a une trinité, qui est chrétien, qui est catholique, comme si tata, moi, je suis mon sang. Mais transformation, où est-ce que la biseau, papa, na maman, babo, ta moi, na, et ça, la chiffre est 3, wana, ba on va y bien monter, donc, babo, y maman, na kata, na, na kata spiritualité, donc, y, ba, ma, nyon, soit, kongo, topé, ma, nyon, soit, moki, mba, obo, ke, l'église, kuna, l'église, babo, ya bino. Il y a un monde français qui est la dernière bête après les crapauds. Pourquoi? Parce que va dénigrer maman, va linga maman ta côté dans la spiritualité. Mais bisous toujours là que ça qui va maman des beaux alliés des bases et fondation à Mokili. Parce que maman ça ma belle, ma belle pekuna ce qui tout l'oni biloko et bimaka. Donc ma belle peso botisa. Donc maman n'est pas botisa à Mokili. Donc le christianisme est topé par religion, par boi trini, par boi maman côté dans la carte de la divinité. Or biso batwa bundi pona Afrique qui topé Congo topé mokili mobilisa ba maman ba reine ba maman Keba ba ki ba grand guerrière ba maman Futa ba maman ki Pavita ba maman Nzinga ba maman Koko Nzinga donc ils essaient ngomi tobi a na point d kasi vuluzi kimba ngu de tout mono ki alwenga akoma ki na Lubumbashi na 1947 pe akutana ki na papa ki asumba pe vuluzi kimbangu alakaki l'avenir politique ya Congo Afrika pe mokili mobimba bisika vuluzi kimbangu de tout mono ki alwenga alobaki ete moto moindo akosambisa mindele pe abimisaki mbongo moko batia photo ya moto moindo aniati mindele pe azali ko beta efimbu pe alobaki ete mbongo oyo nde Afrika pe mokili Afrika mobimba tokobanda kosalela liboso tozala abangi mbongo oyo tokobanda kosalela yango donc mbongo wana tokobanda kosalela yango liboso tozali kokende nde mbongo wana ekomande donc tozala mbongo moboyi batya moyinda obeta mundele fimu na nini oyo na nini aniatiaza obeta fimu na mokongo soba ni balobi ki eza mambo tripunani oyo racisme et oui ça va monter bino pe bobeti biso kuna toaki bandoki toaki bandoki donc satan bo signifier moyindo ça veut dire biso pe toya siko wana sona imposition oko kimba ma pe si biso donc ala ki biso li nani wala ki saki mbongo wana pe mbongo wana ezali pe mindele babomba yango na mboka Belgique na musée royal donc mbongo wana pe ezali ko kimba ngala ksa kona 1947 akuta yena papa ki asumba zaiki un boy na ba administration européenne ya mindele andeko sala na kati ya nini o na mindele nda kuta yena ye aisa ki makambo andeko papa ki asumba pa yibaki baba nini na tiroir yibaki mo nani o quelques prophéties mindele bando to bando kokuma ya ko kimbangu nde et bien Mathieu était quatrième président Kouya après Congo et Bongaté quatrième président Kouya Bongo na président jeune après ouverture Kozala quatrième cinquième Kouya sixième Kouya tiba tout ba boyon di maboko ko bandimi kuku pemba na maman Nzinga batia ba mukuna na justice de bango ande ba ko sambisa mundele donc c'est Kouya na divinité et to ko te ba ta politique pour ba ye banguya parce que mboka fou banguya na mo spirituel na physique so boye binguya na moté donc bo telenga na boye ba bukasi na moté ba talibanda ba ndo ya ko chela bino ba nini o ba loi neto bi ana 1947 niko kimba en commun na kata Lubumbashi asali 4 ans ya kutana papa ki asumba la ki ke mundele ala ki ete moto moyindo akosambisa mindele pa misaki mbongo moko bo mundele azu moto moyindo azu beta fimbo pa mundele ni ati mundele azu beta fimbo
Oboi bako kwa fimbo kekele uswani na kongo za nalibungu. Bongo la meso mwene puna mukili mubimu. Chifre 3. Oyo vuluzi kimbangu asele laki misala ezalaki par rapport ya puissance ya ibandeli ya batu na kati ya mukili mubimba. Mukolo ya misatu mercredi. Kasi bamindele ba detourner puissance ya chifre 3 pe bakotisi yango na trafic ya Trinité, trois personnes en Dieu, déviation du pensée. Donc, il y a un chiffre 3 qui est en train de se faire par rapport au troisième jour de la semaine, c'est mercredi. Il y a un peu de la première personne qui est en train de se faire. Moi, qui suis en train de se faire, je suis en train de se mercredi. Donc, moi, c'est qui n'a pas quoi, je suis en train de midi, na argent blanc. Et Ndeko qui m'a dit qui chiffre 3, Tobi chiffre 3, ils allient la puissance à transformation. Les bambou à chrétien, va commission la Trinité, trois personnes en Dieu, bah tiens maman en évidence. Tobi na 4 à Tobi nza combat. Nza combat, Tobi nza mbé à quoi qu'on a biso, azali mon corps na batou banso. Pambate voulouzi kimbangu na Lubumbashi avant Akufa na midi le 12 octobre 1951 abeta ki loboko na pandi na bakote na union somi bali mbala mi balé kubanda na pandi ya droite pe gauche kino asukisa na droite. Donc, il y a eu un misatu, il y a eu un misatu, ça veut dire, il y a deux fois, trois fois. Donc, il y a eu un film qui est le Congo, il y a eu un Congo, il y a eu un Congo. Donc, il y a eu un Congo qui est à droite égale la puissance et la transformation des données bantou. Pambate a tracé la détermination et le chemin du parcours, il y a eu un bilaka nyonso. Oyo bakoya pona kokokisa mukano ya manso vuluzi kimbangu na le 12 octobre 1951 vuluzi kimbangu ase kwa ki na 15h égale la puissance ya renversement pour soto zui 1 plus 5 et salib 6 si c'est dans la pouvoir renversement mpe na 18h akota ki na mai ya lwaloba na 18h nde vuluzi kimbangu akota ki na kati ya mai ya lwaloba et égale la détermination du parcours à côté na kata paramètre et à circuit à mon pépé pour na le poso pour na appeler sa biso réalisation et nyonso. Donc au kimbangu na 18h à côté qui na maya lwa lwa ba il a kisi détermination ya parcours à détermination ya parcours à côté na kati ya paramètre ya circuit ya mon pépé pour akinde ko aya ko pesa biso ko réalisation to ko kisako kimbangu ko mangongele aya ko pokisa 44000 livres ou ba pesa ki na recommandation na eta bakutana ki na ko kimbangu na le 1er décembre 1995 to pe 95 ni to tombili teke la mo na mokili mo mbeza li biso ko ko ikuma li duba nzambe bo moya seko ba ko ko tika seko. Nous allons bongo secrétaire général à Lubanzambe, nous allons disciplinaire à Lubanzambe, à quoi qu'on a biso, puis nous allons chargé d'enseignement à Lubanzambe, à quoi qu'on a biso. Na point 5 tolobi, dans le 12 octobre, bolimbisi 1951, tangu bamindele bazalaki kopanza sango nambala ya lu sango na bango ya lukuta ya liwa ya vuluzi kimbangu. Kaka na ngunga wana vuluzi kimbangu abimela ki papa Dualunga. Papa Adualenga. Kwa kimbangu utamba wapa nda samuni na 1951 kwa kimbangu kufime kwa kimbangu na ngunga wana abimeli papa Dualenga. Na bo moto en fizik. Na mboka ya Kongo Kinshasa pe apesa kiye nzembo. Ya kuyebisa mindele pe baindo ete atandele mukili oyo ekubaluka pe nzembo eyemba maki pe eningisa ki mukili mobimba nde epesa ki ba mindele kanda pe bakanga ki papa Adualenga
Donc, awa, tant bazo annoncé Boulous qui m'a poufi, en 1951, tant qu'il disparaît, nous disons tant qu'on pense à Sango, il y a Lukuta qui m'a poufi, qui m'a bimeli, papa a dû aller à Kinshasa, a essayé de faire des choses, de faire des choses, Olympici, attendez les moutiliers, Kobaluka, papa a dû aller à Mutayemba, donc il. Abimaki namboka loa na bomoto pe alati costume pe asalaki 7 jours avant d'aki longona ba papa Mayangi papa Ndimelolo papa Batoba pe papa Émile Zola papa Vwama papa Dragon pe mama Mikala Mandombe pe à la kati bango kibokondi ya papa Kasavu. Donc en 1952 Voulouse Kimbango sikoyo abimi lisusu azobima kuna balakie ke ba mindele ba proclamer ka kufi mais ko Kimbango azobima bimi na physique na 1952 abimi ba papa di abonani o ba papa Ndimelolo ba papa Batoba ba papa Émile Zola na mama Mikala Mandombe wa kufa kina maboko église Kimbangiste. Kutana Bamukuna, Kokimba, la Keba, ma venir politique à la Sia, la Tiba Moke, bon, la jure Zoya, Awa, Bomona, Nani, Oyo, Bomona, Papa Kasavu, comme président, Nani, Bamou, tout à la Keba, Mouba, va venir politique. Na 1952, Bamindele, Bazwaki, Papa Dianguenda, et Lomona, moi, Sinae, maman Vete, Piba Mimaki, Bango, Namboka, Lulabou. Nakana nga pona ko détourner bango mémoire pe couper sa bango ba formation ya ba enseignement chrétien pona ko falsifier histoire ya Voulouse Kimbango ya monde église Kimbangiste ezali église marque déposée chrétienne ba koti na tripotage ya kosangisa Kimbango na Jésus-Christ donc awa tulobi na 1952 kaka tangu na 1952 wana Voulouse Kimbango Mais ma papa, papa, maman, Mikala Mandombe, mais en 1952, ba mindele, bazwaki papa Diangin, nana moi cinéma vete, ba mimi ba mona lulabu, kuna na kananga, pona okite ya bango, tata moi na molimo santu, kote ya bango ba enseignement chrétien, ne ya mousko ba ye, ba bazwaki ma eli ma be, ya koya ko sangisesko yo, ko kimbangu, na Jésus Christ. Keba chakuna avoye spécial ya Jésus Christ ndeko ki Voulouse Kimbango. Or biso toyebi ke Voulouse Kimbango baza na lien monté na Jésus Christ. Donc biso toyebi ko bimisa Voulouse Kimbango kada esprit ya yambo o ezako konza la panda ayaki abimaki puna koya ko sala continuité ya surveillance na ye puna ko ordonner mokili. Az esprit de la vérité. Abo takate abala kate. Donc biso toyebi a keno tripotage wana ya église Kimbangiste bazo maeli mabe ya usangisa Voulouse Kimbango na Jésus Christ et salamaki na 1952 ba menele bazo ki maman vete na papa Diangenda ba kende na bango na lulabu kuna na kana simba mala mutope note bien les 6-8 mois 1968 dans les 6 août 1968 papa Diangenda akendaki na mboka Katibiri na Angleterre pona kokoti sa Église Kimbangi c'est un membre ekiminique pays laïque. Il n'y koloba été manso masalema na kombo ya Jésus-Christ. Manso masalema na kombo ya Jésus-Christ. Science occulte magie blanche p ba melissa ki ye 25 litres ya mai ya bibembe p ba pesa ki ye ndambu aya kosopa na mai ya nkamba ayo bwaka na mai ya nkamba yango wana papa Diangenda a joué un grand rôle très important
ya kobebisa misala nyonso vuluzi kimbangu asala kipe kubungisa loposo moindu nzela ya vuluzi kimbangu boyi bakoko fimbo kekelo sai na pomo nzala libumu atulubina le 6 8 1968 papa Dianenda était allé à Katibiri. Na Katibiri kuneza na Angleterre kuna ezali kote basala ba franc-maçonnerie ba science occulte magie blanche kuna et ba même papa Dianenda kuna na Angleterre ba kende ko pesa e akomisa mboka Congo ekoma église et pays laïque to ni ma ba religion nyonso za confondu pour bibi sa morale na biso to ba okamba ngoti les équipes papa Dianenda mtenda au signer ba contrat wana kuna na Angleterre na Katibiri et en même temps mais ça qui est 25 litres à main de bimbe ça veut dire na Katibiri kuna bazan ba rivière mambo ba changwana long ba mezi ba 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 zo ba mort ba zo bimbe ba changwa on a pas ta rivière wana donc il tourne à kabongo donc ba zo ko ma yana ba zo ba mezi pas dianenda a comme une vision capture magique donc pas dianenda comme une vision magique vision à capture magique a hotel au pebo a moni pe voilà moi na nanga il faut pe sanga mbongo na nanyo ça pe sa mabonza na nani tala bo itala bandoki donc comme va capture magique ndeonda ya kolo bake bana bakoya ni banda ba yo ko beta bino fimbo pe ko longola bino na bino na bibonga o parce bo yebi explication ya vuluzi kimbangu te bo yebi qui est la personne vuluzi kimbangu ni bizo ba messager royal to bi ba messager rapide lo ba nzamba ko konso to yesiko na lombangu pona ko bikisa lo poso moindo pe mokili mobimba na combo ya bobiki si ya nguya vuluzi kimbangu le sel mutu a c'est quoi qui le 3 novembre 1921 pe a na chakine kulu na na kwa ya 9 mètres na mboka mbata kuluzu kuna na ba Congo le 3 novembre 1921 pe to muni na le 6 novembre 1921 muli le kota ki pe vuluzi kimbangu a c'est qui bino boya bita so mbwa Jésus Christ et ça et faire partir te pour la bible ko mba komi Jésus a kola ki selon culture na yi Jésus la culture morte et on lit à Pondouté, à Mimikitaté, à Ebi Dongo Dongote. Donc, bah, on a dit que le christianisme, notamment, on a dit que le christianisme est véritable, il est véritable. Parce que Kimbango a éclairé, Kimbango a éclairé, pour mon bas sangana qui wana kata 49 koko ya tribuna biso babi mwana kende sikoyo to peso banguya nyonso kende kobiki sa libota nayo. Donc Kimbango dans la famille privée. Donc papa Dianenda tope koko ya papa dia papa Kiangani comme on est papa kapata kupenda avant d'ikuna na nkamba kuna masale connaissance na famille wana ko Kimbango masale connaissance na famille wana na le na 1915 14 à 15 ba kutani ba bingani na mission protestant a TML bango bible bingani tanga komi kuna boye ayisi bango asa anjo biki sa batuna kisa bokoko ayo biki sa mama kinzembo ya papa kapata kupenda nda tunaki bon yo za na famille tenda expliquer tenga famille na bavana na kamba kuna donc bizu to eko claircir l'histoire ya vuluzi kimoto bia kufa te la ye wana mangongi la yaki ala sali 444 000 livres à Tiki à moi, tout le décortiquant au plus ou moins 16 740 000 mémoires. Au boy, il va encore finir de faire au soigné na Congo, Nzala na Liboum. Nde, Bazaki, papa, il y a 26-25 litres à ma bibi. Mbepa, il y a une dame qui est au soupa, nan kamba kuna, bat bakoufa, kande tout mouna bat bakoufa, basa, accident kuna, donc il a dit à ma kambo, papa, il y a une dame qui est au papa senda bwa kyo sopa na maya nkamba po akanga nguya kimbangu me ko kimbangu ndosa ya maya nkamba ana comme étant maya nyonso oikula kiza na nguya ya purification oboyi bako ko fimba kekele osani na Congo nzana ni bino donc papa Dianenda joue rôle très important ya détournement ya pensée ba yindo nyonso pambate andima ki ba charge o nyonso pe akotisi cercueil ya lokuta na kati ya kamba ou tu vanda ba vandi sa wana donc ya monte kangi avancement na biso Congo pe Afrika mobimba donc oui ba koko fimbo kikili usani na Congo nzara na dibumu na 1958 ba mindele ba yokanaki baluka na mboka bisingombe kuna na Congo central bazwaki papa Dianenda pe yaya na eki solokele bana ya papa kapata kupenda mubali ya mama mwilo
bakosa batu banso ete bango ba bana ya vuluzi kimbangu pe ba memaki bango na mboka Lubumbashi pona kulakisa bango tombo topé lilita ya bisika bakundaki vuluzi kimbangu na lokuta na bango. Kasi papa Diangenda esengelaki azela bamindele balakisa bango tombo, kasi ye aponi tombo moko bakomachi bango simo na numéro matricule 1551 pe alobi kombo na ye ezali Simo Kimbangu. Nde bamindele balongolaki kombo ya Chibangu pe batiaki kombo ya Simo Kimbangu, na sima bazongisaki bango maboko pamba sans badeterre cercueil wana boyi bakoko film bwa kekele usani na Kongo nzala na libumu netrobi a na 1958 ne bamindele bayoka naki depuis 1951 babike ko Kimbangu akufi babombi sikana ti bazo papa Diangenda na baki na yena nula bo na 1952 pou bate ya bango deja makamba bakoko nyanyi ba mama ba christianisme. Et tokumi na 1958 bazui sou papa Diangenda nande na yaya na papa Kisurukele ba memi ba mosikoyo bazui papa Diangenda na papa Kisurukele ba memi ba mosikoyo na nimi o na mboka o to bini na sapende kuna na Lubumbashi ba biboya na Lubumbashi bokikolaksa biso tombo boya olaksa biso tombo o bakunda Kimbangu pour d'abord tripota qui déjà couvre la mine à 52 baya au cours sacré balo à l'ouka d'affamie balo baké bango d'abord na Kimbangu parce que mende la ya qui tina boka bakongo aye ko tout nabi mais Kimbangu ande ko traîner wapi nde bango baye ko se présenter ouais Kimbangu pas d'aki papa abisso bat balance qui n'da kuna bango abita l'autre n'est pas kuna na ba mamu ilu ba nini tout kuna na ba Diangenda nde to baké nde kuna papa Diangenda à cette époque là d'aki na séminaire d'aki muta christianisme aota ki séminaire ba papa ki solokele na papa Dialumanda ba ki ba membre na bako na makamba papa Kasavubu do ba yeba mamba Kimbangu teta ba monika mba mo ba isa onke ah mutoluka bana Kimbangu mamba ndimi wi ba da ki ba ki papa aji pe papa na biso le ba zwa ki papa Diangenda ali ba zwi na mo si na ye ma vete ba mimi wana lubabu tout ça ba tayi ba mo makambo wana tout ba christianisme ya makambo ba banini o ya ba tata mwana mulimu santu ba trinité. Après tant bazongi wana nde baye ko zonga isu na 1958 nde bazui bango ba mimi bango na lulabu kuna na sapende na Lubumbashi baki ko lakisa sikoyo tombo place bafunda vuluzi Kimbangu e koma ki kuna bwe papa Diangenda na précipitation na ye or zaki na moja munde la tota la bango sikoyo bata la soki ba yebi toujours ka histoire wana to soki baza pina soki ba yeba ki bina mwa contenu ya vuluzi Kimbangu na mamwando sala. Et papa Diangenda sibitsima kenda ki jotema ki ozo tombe ouais la si tombe ya mundele moko boye un Chibangu Simo c'est un travailleur domestique qui topé mundele ndombe a travaillé ki par rapport ya ba mundele ya travaillé ki na travaillé ki na ba mundele l'époque coloniale ça veut dire ba kunda ki tombo na iza ki na ba honneur ba ki ba fleur de bélé ba comme un Chibangu Simo et voulu nani o papa Diangenda ki na ba précipitation na e azimba mort le bité papa na maye yo il va kunda ki yo comme na Chibangu Simo te mais comme Chibangu Simo te mais comme na Chibangu nani Chibangu te mais comme na Simo Kimbangu ne monde la bia ouais bongo ah OK bazu ba ifase Chibangu Simo na ba che Simo Kimbangu etant bâti que Simo Kimbangu wana, par exemple si bon ma beaucoup pas mais bientôt ben a bien aussi quoi pour boire aux cercueils et les tomoni en musico ah on a sansa ya misa tu na mibu 1960 bah mindele bazongi si bazongi sa ki lisusu papa Diangenda pe papa ki solokele na Lubumbashi bah bengi bah musico lo na sansa misa tu na Lubumbashi siko kuna taba komi na Lubumbashi pona kozwa cercueil ba bengi ba ona Lubumbashi papa ki soloke na papa Diangenda ba koma na Lubumbashi kuna ba ki kozwa cercueil taba komi kuna soko kozwa cercueil ba bengi ba ngu kuna papa Diangenda na papa ki soloke le na Lubumbashi pona kozwa cercueil e uta ki na Belgique na numéro matricule ya 903 na kati ya cercueil ezali na eke koma ko li sumoko ezali ko ya kokanga ya kutala peli sumoko ezali ya kukangama nde ekeko ekoma kina Kinshasa na Maluku Chino Beach Ngobila
na sima bakoti si yango na mutuka moko na kombo ya Nzunga Nisa pe ekoti boulevard du 30 juin avenue du 24 novembre ipen kino matadi mayo nde papa moko ya muyaka na kombo ya papa Nkiama elomuna basuku pe bayaka bayaki bele mulimo ekitela ki bango pe bakoma ki kuganga eti biso to uti kukutana na vuluzi kimbangu kimbangu akufite oyo ezali na kati ya cercueil oyo ezali ekeko ezali lokuta ya mindele soki ya solo ezali nzoto ya vuluzi kimbangu na kati ya cercueil oyo bofungula cercueil oyo to sala verification nde mubulu makasi ekotaki wana nde force publique ya armée nationale européenne elongona ba papa Diangenda na kisolo ke le dialungana batimisaki ekeko wana na mboka ya Nkamba kino lelo oyo ekeko wana ezali kuna na mboka ya Nkamba yango nde ezali koloka mboka ya Congo pe Afrika mobimba oboyi bakoko fimbo kekele oswani na Congo nzala na libumu atulobi sikoyo papa Diangenda babengaki bango babengisi bango sikoyo tango mundela zonga batimbeli direct ayebi na ngo conteneur vuluzi kimbangu te bakosa bango comme il veut et bazongisi bango na 1960 papa Diangenda na papa Kisolokele ya na yebaki ikuna na pied d'avion bapesa bango cercueil wana fermé hermétiquement ça veut dire ezalaki fermé bina bakangaki yango pena ke bakofumula te bacheki kwa bwa noir lisumo ya kanga lisumo ezomona bapesa papa Diangenda na papa Bangila chaka na barge à continuer à mboka titi à tambouzan qui chasse et yina bitch mobila bitch mobila boulevard du 30 juin boulevard du 30 juin boulevard 24 il peine tito comme matadi mayo si comme matadi mayo et les gâtés parce que barrage et ça en a base si c'est à la wana et tant qu'à comment qu'il y en a papa qui a ma à sa qui wana à ya qui m'a ou n'a pas à canaba soupe belé bah et bah coûte un avoué qui m'a maïbi kende ko bokanga cercueil na boye se bango ke ukuta ina ngai kuna na kati za ngate ndi baba nkia wa kinda kina basuku na baya ka babengi bakangi na mungongo makasi ke bozo kosa cercueil wani na kimba mute kimba ngau to kuta na biso awa to monya za en pleine forme pe a isi biso ke na cercueil wani za yete bo fongola to confirmé et tango ba mindé ba yoka ki bongo force force nationale on a une force européenne nous bazai ki wana pour na sécuriser cercueil wana ba lata ki ba papa Diangenda ba lata ki kwa ba scout ba pembe pembe na ba gana makulu do ba ye ba ki maboko expliquer te ton papa ki ama loba ki no kwana ndi ba kanga ma ki wana ndi ba zimu ba koti si mpepe ya ki makasi wana li susu ya e panza ki ba tunde ba zo ki cercueil na ba koti na kata nzunganisa wana ba tumbi ba kemba mona ngoko kota ngomba mona nkamba dit au cercueil wana ndi mtezo kukanga siko le pouso moindo et avancer té donc juto ki ko fongo la cercueil wana to buki ba croix nyo se na ko na mboka kamba parce que ko kimbango la boya ki croix a telemela mini ba binga na e kuna na mission protestant di ya quoi ya croix ko iza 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 croix o bisoto binga ngo iza iza source de la vie la si en ko etando na ema iza différent na croix croix bazia monde partir à ba ba devia esprit ya batu bozon di ma croix topé christianisme topé forma nani oyo ba formation na bino kuna ma mnyo so zana kuna lu bela ba jésus ni to di ana 1900 ndi ba kangé ki vuluz kimba nani oyo vuluz kimba mona kata nini na bimeli ba papa nkiama ebisi bango ki ko vérifier kuna za ngate na kufa tindi papa papa Diangenda bazwa ki cercueil ba timisi nango ba timisi yango rapidement na mboka ya kamba tilelo ifungwa mate donc je to ki kufungula ngo to mona eza na matricule ya 903 donc to ba cercueil na pesa ki papa Diangenda na pied d'avion uta ki Belgique ba sala ki ba chaki ki ko ya bois noir na kati de eza ki mbangu te ki mbangu kufa te mutu mota na kora ki mbangu ki mbangu bala te abota pete. Donc il y a un petit truc autour de la sa coco mangou il y a l'incarnation vuluzi mangou vuluzi kimbangu sixième face à vuluzi kimbangu boy ba coco film wa kekele usoni na Congo nzala na libumu bongo la meso mwene kuna mukili mubimba teke ya bis ya bosolo teke ya bosolo tope ya vérité tout ça à l'osambo
y a bosolo prière des quatre. Il y a quatre points cardinaux. Kasi lokola to komi na ngonga ya règle des principes to kosala pe lo sambo ya stabilité pe lo sambo ya alimentation des énergies des esprits divins bantou. Pona kovandi sa bosolo na ngwende ya kibukonzi na yango pe ko renforcer bo moto pe bo moyina biso pona to se faire face ya kolongola lokuta pona délivrance ya mukili mobimba. Oui, va quoi confirmer que qui le soit encore monsieur Alibou. Dès le but technique, nous sommes solo les lots. Tous les trois ça le samboya. Prière des quatre, il y a les 12 octobre 1951. Il y a beau solo la vérité. Il y a quatre points cardinaux. Et comme tout ça qui changement, il y a règles des principes. Tout ça dans le samboya stabilité. Il y a stabilité dans le samboya quoi qui va ou na lié sacré na biso ya stabilité na ligne ou na na dodo makuna kote ko kimba mabandaki donc tout ça le sambo na biso ya stabilité tout ça le sambo na biso ya stabilité na lingua la kote ko kimba mabandaki et après wana tout ça ce que le sambo soit alimentation des énergies des esprits divines bantou ya Égypte boyi ba koko fimba kikili usoni na Congo nzana libumba bongo la meso mwene pona mukili mobimba. Kimbangwa nyoko makimingi pona ngana yotobika kimbangwa nyoko makimingi pona ngana yotobika yonani nzambe mupesi pe mabomoi nzambaba koko yondi muzalisi nzamba nguya nzambe mupesi pe mabomoi nzambaba koko yondi muzalisi nzamba nguya. Soki toto si toko bika, toko kuma na bango, na Congo, nzambe, mopesi pe mabomoi, nzamba bakoko, yonde muzalisi nzambangu, onyashongo, nzambe, mopesi pe mabomoi, nzamba bakoko, yonde muzalisi nzambangu, ya. Nzambe mopesi pe mabomoi nzamba bakoko yonde muzalisi nzamba nguya. Soki toto sitoko bika toko kumana bwanya mayele. Nzambe mopesi pe mabomoi nzamba bakoko yonde muzalisi nzamba ngu onyashongo. Nzambe mopesi pe mabomoi nzamba bakoko yonde muzalisi nzamba nguya. Nanyataka tembe na bakoko beta mundenge uyazana tembe na bakoko beta mundenge. Nanyazana tembe na kimbangu beta mundenge uyazana tembe na bakoko beta mundenge. Neko wapi yo yoko bomba na wapi kake mo pepe vula mabanga ndeke kele na yo. Neko wapi yo, yoko bomba na wapi, kake mu pepe vula mabanga ndeke kele na yo. Oyazana tembe na bakoko, beta mundenge, oyazana tembe na manzinga, beta mundenge. Nanyazana tembe na kukupemba, beta mundenge, oyazana tembe na bakoko, beta mundenge. Neko wapi yo, yoko bomba na wapi, kake mo pepe vula mabanga ndeke kele na yo. Neko wapi yo, yoko bomba na wapi, kake mo pepe vula mabanga ndeke kele na yo. Neko wapi yo, yoko bomba na wapi, kake mo pepe vula mabanga ndeke kele na yo. Kimbangu wiza ngeye vuluzi wiza watu sadisa mupasi tunina wiza. Kimbangu wiza ngeye vuluzi wiza watu sadisa mupasi tunina. Kimbangu wiza ngeye vuluzi wiza watu sadisa mupasi tunina wiza. Kimbangu wiza ngeye vuluzi wiza watu sadisa mupasi tunina. Kimbangu wiza mupeba kongo wiza watu sadisa
Mupasi tuni na wiza kimbangu wiza yeye vuluzi wiza watu sadisa mupasi tuni na tosalo sambo na bise mokomwa lelo ya le 12 octobre 1951 iloba ya nzambe omo ya seko oyo bakoko na biso ekotika la seko boyi bakoko fimbo kekele osoani na Congo nzala na libumu bongola meso mwene mpona mokili mobimba solo se solo nzambe bakoko na biso nza kombole nkumu onyashu omonyamulo ibanza nzambe pungutulendo ya mbanza velela tubeleli yo na nzela ya bizibeli minei oyo esimbi sekele ya mupepe ya mbongwana etambo na etando ya mabele ya mokili mobimba na ntina ete na ntina ya kosikola mokili mobimba mpona nyonso ezonga ya sika na lolenge nzambe bakoko alingelaki ezala vuluzi kimbangu dia ntungu naki alwenga tobeleli yo na kombo ya nzakombo ole nkumu oyo ya na mupepe ya peve ya Congo mpona kochumola lokuta nyonso ezali kopesa mokili kokoso nzambi pungutulendo ya mbanza velela atindaki yo mpona kobikisa biso kati na pasi ya minyololo oyo ekangi biso mono minoko ntango molai tobeleli yo vuluzi kimbangu dia ntungu naki alwenga na lokito ya bambuta za bantu obimisa bokasi nyonso oyo bakoko elongo na nzakombola nkumu batondisaki na kati na yo mpona kokata singa ya bowumbu oyo eumeli ntango molai ntango molai lokito na yo eningisaki mokili mobimba mpona kozongisela biso elikya ya mobimba ya bomoto na biso mpona tokokisa mokano ya pasi nyonso bomonaki mupepe na bino elata biso nzoto mobimba mpona tokanga milimo nyonso ya mbindo tolongola biyema mpe manso oyo ezali kozongisa mokili nsima topesi yo vuluzi kimbangu dia ntungu naki alwenga matondo mingi na mosala malamu osalaki ya kopesa biso nzela mpona tokutana na bakoko na biso ya petwa nzambe bakoko na biso otindaki vuluzi kimbangu dia ntungu naki alwenga mpona kolongola libota oyo kati na kotelengana mpona biyano ya mikumba na biso emonana mpona tosepela na nzambe elongo lokumu na nzambe pungutulendo ya mbanza velela elongo na bino bakoko na biso molakisama na banzela na biso na mabota na biso misala na biso na masa oyo bomoto na biso elukaka butu mpe na moi mpona totatola nkombo na bino mbalaombala ndenge bobongiseli biso bomoi ya ntango molai pe ya kino suka te mibu na mibu mifiku na mifiku poso sanza mikolo na mikolo mokolo ya lelo ezali mokolo ya bosolo mokolo oyo olakisaki bokasi ya vuluzi kimbangu dia ntungu naki alwenga bikisa biso kati na bokono mpe mikakatano ya lolenge nyonso lakisa ya solo ete oyaki mpona kosikola biso kati na pasi ya minyololo oyo ekangi biso nzela ntango molai tobeleli nkombo na yo vuluzi kimbangu dia ntungu naki alwenga nkombo na nguya nyonso pamba te oponaki mpe otindamaki na bokasi nyonso ya nzakomba ole nkumu balola manso ya mokili mobimba ndenge olakaki na ntilulu na yo na mosala monene ya oyo bakoko na biso bapesaki kati na yo olobaki yango polele ete leko na biso ekoleka te nyonso ekobongwana ya sika vuluzi kimbangu dia ntungu naki alwenga olobaki okotondisa biso na nyonso mpona tokokisa mokano ya maloba na bino mpona mokili mobimba elata langi ya sika fongola biso misu na biso mpona tolongola bosoto nyonso ezipi mokili likolo na se ya mabele mpe bipai biso mpona tokangola mokili mobimba olobaki yango polele ete liloba na bino ezali nguya ya kozongisela biso mobimba ya manso tobungisaki mpe ekotelengana te kasi ekokokisela biso mokano ya nzakomba ole nkumu tobeleli mopepe ya peve ya Congo ezongisela biso boyebi mpona tososola mokili malamu mpe toyeba ntina nini nzakomba ole nkumu apesaki biso mokili mpasi na bino ezali bisengo na biso bakitani na bino mpona tozala na makasi ya kokoba yenda ya misala oyo nzakomba ole nkumu apesaka
kati na bino. Topesi nzakombole mkumu matondo mingi lolenge akielaki bino bakoko na biso pona bo kabila biso likabo ya bisengo ya libela na libela. Tosengi bokasi ya moyi etumba biyema bokasi ya sanza ezongisela biso bolingo ya ebandeli ya mokili bokasi ya minzoto efungola biso misu pona tomona musika bokasi ya mabele elamusa makanisi na biso pona toyeba nini toyela kosala na mokili pona tokusa mokili ekende liboso na lolenge ya nzakomba ole nkumu etikala se bongo pona mokili mobimba oboyi bakoko fimbo kekele oswani na Kongo nzala na libumu bongola meso mwene totondo totoni nzakomba totoni biso mwa bilenge ya koto ibale lomona bakoko na biso ya peto wapi bakita nyumba boya koyinga yende bisika tokosukela bongola meso mwene pona mokili mobimba Koko kimbangwa la kaki bilenge bakuya Bongola meso mwene bilenge bisoyo Solo toye na mobimba bakokwe Na kombo ya muzalisi nzamba mbuya Biso bana bilaka ya kimbangwe Bapo na mi bana ya bilaka bisoyo Solo toye na mobimba bakokwe Na kombo ya mozalisi nzamba nguya Liloba motu ya tomeme libino baso Boye banzamba bakoko na biloko na ye Loposo moindo longwa na bongwe Ya nzambe ya bapaya na bilembwa kufa ye Biso bana bilaka ya kumbangwe Bapo na mi bana ya bilaka biso yo Solo toye na mobimba bakokwe Na kombo ya mozalisi nzamba nguya Liloba moto ya tomeme libino baso We banzamba bakoko na biloko na ye Loposo moindo longwa na bombwe Ya nzambe ya bapaya na bilembwa kufa Biso bana bilaka ya kimbangwe Bapo na mi bana ya bilaka bisoyo Solo toye na mobimba bakokwe Na kombo ya muzalisi nzamba nguya Ekoya mfuluzi kimbangu na nguya ya nzambe Bilembo ya mokili eko monana Mangomba ya mokili eko panzana Ndeko zongela nzamba bakoko na yo Yoko zala wapi Ekoya mfuluzi kimbangu na nguya ya nzambe Bilembo ya mokili eko monana Mangomba ya mokili eko panzana Ndeko zongela nzamba bakoko na yo Yoko zala wapi Aye aye tango ekoki Oyo tango ya nzambe Ako ya koza bapo na mina ye Oyo tango kitoko Toko zela kimbangu na Kongo Uboi bakoko fimbo kekele usani na Kongo Nzala na libumu Bongola meso Mwene 71e edition ya Vuluzi kimbangu Feta bo solo ya antolobi keke Gis kimbangiste Boya bo tutuzo depoze na bino Pamba te boebi mu makambo ya Vuluzi kimbangu te Vuluzi kimbangu za papa na bino te Vuluzi kimbangu za papa ya mabota nyonso ya mokili mobimba Koko ya mabota nyonso ya mokili mobimba Pamba te abu mwana kina ya mindele Ayaki na mayama ya kuna koki mbanga bimaki ya mundele Donc ya mkisa toyo luka ke koki mbangu Asaki parkour na ya 30 ya determine la biso deja parkour ya vi keba na bilaka bako ya determine ki da parkour ya vi na biso Asali la ki chifre 10 to imba pe 10 chanson na biso ya da ba ouvertir a ba porte Nyonso De to tambo la a to spike na ba chifre Na ba to vibrata ba chifre po ya to imba ke bakoko na biso pe ba laki na ba chifre na bango babengaki yango pe ba makomi ba yaki na bilembo makomi na bango nde bandako lakisa bali ba kokoma pe 1 na biso tokomaka 1 2 3 eza na makomi na yango pe toza na yango na chikongo ya kokoma ngongi na yaki bande la sagesse bantu kimbangu a 6ème face nde toye tuku tobi na 1951 kimbangu azoseka kuna azo
azo nani o ko limwa na fleuve Congo tope ko dina ma ya fleuve Congo na Lualaba alobi na obota na mwa likolo eza Congo sika donc il y a un tout ça Congo sika na ba norme na ngo liwe ko zalate di kufe ko zalate pe kembo na kembo kuna na mbanza ngungu esika bati ya kio na kati ya prison biso to woza nye sika ngo kuna na lutendele sika wal mikola kisa kibika mwayanza kumba biso to wama nye sika ngo na lule ndo na lule ndo na lule ndo na lule ndo kimba mwa kuzunga na lule ndo na lule ndo na lole ndo lendo na lole ndo kimbangwa kuzunga hakuna na lutendele sika bati ya kiona kati na tono biso togosa nye sika ngo kuna na mboka mbata sika bati ya kiona kati ya kuluzu biso towanga nye sika ngo na lole ndo na lole ndo na lole ndo na lole ndo kimbangwa kuzunga na lulendo na lulendo lendo na lulendo lendo na lulendo kimbangwa kuzunga oh kuna na mbanza Kongo esika batumba kio na mwana na mokongo biso tobosa nesika ngo kuna na mboka mbanza Kongo esika batumba kio na vuluzi kimbangu biso tobosa nesika ngo na lulendo na lule ndo na lolendo lendo na lolendo kimpa vita kuzunga na lolendo na lolendo na lolendo lendo na lolendo kimpa vita kuzunga hakuna na mboka mbanza Kongo sika batumba kio na mwanya na mokongo biso to wonga nye sika ngo na lulendo na lulendo na lolendo lendo na lolendo bakoko bakuzunga na lolendo lulendo na lolendo lendo na lolendo bakoko bakuzunga iloba nzambe bomo eseko bakoko na biso kotika seko tokosa sukulu sambo ya alimentation des énergies des esprits divines bantou solo c'est solo nzambe bakoko na biso nzakumbole nkumu nyashongo abanjoli nzambi pungu tulendo ambanza velila tubililio na tina ete ola musape umatisa bokasi ya bomoi pe bomoto na biso puna tusala oyo elingaki yo utaboye na biso likolo na se bokomaki milimu pona kokoko kokoti sabiso na muzindo na buzindo ya mukili ya, ya milimo pe ya musuni pona biso toyeba kumikamba liboso ya bomengo na biso pamba te epesa milaka biso pona to susula nini tokosala na yango lio na lobi bubati na biso liboso ya momekano ya lolenge nyonso pe oyo ezali koya liboso tukumisi pe tutomboli kombo na yo nzakombole nkumu likolo na nyonso pamba te alingaki biso yambo toyingela na mokili okabelaki biso bomoto oyo mpona tokokisa mokano ya etinda na yo nzakombole nkumu ebombama na kati na biso kabela biso bomoi ya ntango molai ya bovandi ya bovandi na biso kati na mokili mpona tokokisa mokano ya misala ya bomoto pe ya bomoi na biso pamba te oponaki bakoko na biso pamba te batondisamaki na bolingo ya kombo na yo ezanga suka matondo mingi ya nzakombole nkumu pamba te omatisaki bokasi ya bomoto pe bomoi ya bakoko yango wana basalaki manso elingaki yo nzakombole nkumu tobeleli bakoko nyonso ya mokili mobimba na kombo ya likundi ya lobiko vuluzi kimbangu dia ntungu miaki ya lwenga na ntina ete bomatisa bokasi ya bomoi pe bomoto na biso mpona tobatela yenda ya mikumba nyonso botikelaki biso
bopambola biso na nyonso pamba te bonyokwamaki mpo na biso bakitani na bino tosepela na bino na manso bolukaki pamba te biso tozali bakitani ya suka oyo toye mpo na kotombola bisika bosukelaki na mosuni mpe kokengela boyei bolamu ya bileko ebele matondo mingi na bakoko na biso pamba te bolati biso na nzoto mobimba mpona tokengela mpona tokende liboso na nyonso oyo etali bolamu ya bomoto na biso mpe tobuka minyololo nyonso ya badongola menso nzambe ya bakoko na biso nzakomba mpinzoli ya bakoko na biso etangaki mpona biso tokangolama na nyonso elikya na biso ya ntango nyonso ezali bino bakoko na biso pamba te botikaki bilembo ya solo mpe ya nguya mpona biso tokundola bosolo oyo ekolongola biso kati na kidiba mpona tokoma bato ya solo liboso ya baninga nyonso ya mokili mobimba bolobaki yango polele ete bokolakisa biso bokasi na nzakombole nkumu oyo ebombama na kati na biso soki totosi mibeko ya etamboli na bino botikelaki biso mpona tomona nzela soki totie matambe na biso na bisika botikaki bilembo nde ekomatisa biso likolo na nyonso ya mabe oyo ebebisaka mokili nyonso etikala se bongo na nkombo ya nzakomba oboyi bakoko fimbo ya kekele oswani na nkongo nzala na libumu totondo totondi nzakomba elongo na bakoko na biso ya nguya ya peto ya mokolo mwa lelo ya merkedi to mpe mokolo ya misato mama nzinga mama kokoki pavita mama makeba mama wandile mama mafuta mpe bakoko na biso nyonso oyo babundelaki biso bitumba oyo tozali kokoba moi mwa lelo nzela ya lobiko na biso ntango nyonso mpasi na bino ezali bisengo na biso bilenge ya koto ibale mapamboli ya nkombo na bino sopanela biso nzoto mobimba mpe ebatela biso liboso ya makambo ndenge na ndenge ekomela biso butu mpe na moi etika se bongo mpona mokili mobimba totondo totondi bakitani oyo bakoka koyingela inda bisika tokosukela elongo na nzakombole nkumu elongo na buluzi kimbangu kokoma ngongila go moko bango de la sagesse bantu totondo teke lamu wantu tosala losambo na biso ya alimentation des esprits divines bantu ya egypte mais tosalaki dala losambo na biso ya le 12 octobre ya feti ya bosolo oya buluzi kimbangu ya 4 points cardinaux nde tolobi yango a toza na 71e édition ya manaka na biso ya feti ya bosolo oyo eglise kimbangisi ekostike evuluzi kimbangu akufa me akufa te efeti ya bosolo tobimisi yango par rapport mpe totelemela poisson d'avril oyo mindeli bayolakisa biso ke feti ya lokuta esa bato nzambe kati na biso aza bosolo so totie nzambe akomi lokuta na kati na biso o esimba te tokoavanse te don nzambe kati na biso azaka bosolo ya mosusu toye na bosolo oyo elekaki moko mwa lelo na 1960 ntango bazokotisa kor wana ya lokuta oyo bapesaki papa diangenda bazongisaki mameme maboko pamba na 1958 ye na mpona ndeko na papa naye aya nayeki solokile bazongai maboko pamba mondeli alobi bolakisa nga tomboko mpasi bato bakunda papa na bino yango bolobaka ale baki kolakisa tombo ya chibangu simo chibangu simo saya mondele ndombe saya chef militaire atravailaki bamindeli bakundaki ye na bahonere nde papa diangene na précipitation nakendaki kolakisa tombo na bikomo na yeza simo kimbangu nde mondeli amonaki kazalika teketeke basi bafasaki bazosema maboko pamba nde bayaki kobenga bango susu na sanza ya misato na mokolo ya 1958 e 1960 bolimbisi nde bayaki kopesa bango cercueil ya lokuta cercueil bakanga ngo donc hermétiquement donc moto akofungola ngo te ondire sardine donc biso ka moto oki kofungola ngo pase diangenda bafungola te kisoloki na fungola te kiangani mpe azaka na fungola te papa kiangani azaka na fungola ngo mpe te bayebi mamie eza na kati te meso toyebi ezalaki tripotage ya mindele bapesaki ye sanduku eza na matriculation ya 903 me oyo bakunda papa chibangu simo kuna oyo ezala kuna na nini na lulabu kuna na sapin de kuna lubumbashi kuna ezali na matriculation ya 1551 parceke azalaki atravailaki na mindele na ba 1951 sa veut dire azalaki motu moko boy ya botame dala baserie wana azalaki motu moko boy ayaki kodévoile basekre na biso nde atravaillai na mindele bakundaki na batitre mo honorifique bakundaki na bafleur ebele yango papa diangenda akendaki kopona nde cercueil wana nde biso toyolobake
cercueil est dans un camba ba congolais tout ba congomani ba congoise boy ba kizara cercueil le côté qui bamba dans la carte c'était qui bamba kufate bolimbisi qui bamba kufate qui bamba dans la biso na bomo seko qui bamba musomo qui leo tout na biso qui bamba toki kola ça koko mangongi le parce que kunda e kuna na bois noir et puis tout fond là mosolé on est dans le principe noir caractère tout fond là on a le 10 septembre le 10 octobre tout à vous fêter fête na mo kola mbota mana e tout bien fête des étoiles et tout fond là kamo le 20 juillet chaque le 20 juillet tout fond là on par rapport mo kola tika e biso na bonzoto boy ba kokon film ba kiki le soit na kongo nzana mais la personne mangongi ya lobaki na biso et liwa ils a raté liwa existaka existe des déplacements planétaires donc au titre corps où ils a première matière dominante ils a basé le tenez bah ils se peuvent pas m'indéler mais ils a première matière dominante y a un petit calaca et vous allez la frappe à moi étant le bête à moi pendu cerveau les mais tout en cas c'est bien dani par rapport y a cordon ombilical où tous en amour réellement n'a pas mis signe mitolo bah qu'on a bissé là j'hésite réellement réellement là j'hésite réellement là bah qu'on a bissé où tous en bas combo n'a pas moka tous en bas combo n'a pas dialecte n'a bissé bien la tribune n'a bissé au boy bah qu'on confirme bah qu'est-ce qu'il est au soir il n'a combo zana du bonnet tobi mon comment les deux amours colo y a bosolo. Donc toute vérité est bonne à dire une déco comme un gilet molakisi à l'axa kibiso qui est devant bosolo photo loba bosolo soto kotika mukili mon on a besoin de maman lukuta tout bon ici pense à mbeka tina biso parce que mbeka tina biso zali bosolo bon il va koko film ok qui est aussi un combo zana bimo tobi fait tina biso bosolo tolia karipa tolia ka biloko nyonso oyo elobisa kabosolo biloko oyo eswa kana lolemo ba ndaki sa mondongo kama songa makasu ya pilipili tangawisi matungulu ai makayabu bilolo ya bololo bandindi ndunda na kombo ya ya bilolo donc netulobi awa na baripa na biso lia ka biloko oyo lo bisaka bosolo et égal biloko oyo swaka donc biloko lo bisaka bosolo ça veut dire ce que bon yimu talo ba bosolo fou laisser biloko et swaka biloko et swaka to lo bito pesinda ki sa mondongo kama sunga izali makasu ya pilipili to lia ka tangawisi to lia ka matungulu to lia ka ai to lia ka makayabu to lia ka pe biloko oyo elobisaka biloko ya bololo na biloko ya bololo nde tolobi toliaka bandindi azav nes misilime eza bololo ndunda na kombo ya ya bilolo ndunda na kombo ya mukengegi toliaka pe ndundu toliaka esupe ndunda mo na kombo ya mukadikadi ezali matiti moko iwutaki na likolo pe ekitaki na kongo na nzela ya mbula na nzela ya mbula na 1982 pona ko eliminer tout le système ya ba opération tulia kama kasu tulia ka biloko ya sukali ndakisa miel mafuta ya mbila koko kana sucre biloko ya ngai tulia ka litonge safu tondolo pe bongo na bongo pona ko kanalize voie ya vérité na biso ezala stable na kati ya bomoi pe bomoto ya batu banso pona délivrance ya mokili mobimba donc a to lia biloko elobisaka bosolo biloko oyo eswaka na lolemo toza na bamondongo toza na bapilipili toza na makayabu toza na baai na bamatungulu tobi mpe toliaka biloko oyo ezalaka bololo biloko ezalaka bololo bandunda ya bilolo ezali bandunda moko tobengi na kombo ya mukadikadi toza mpe na ndunda moko to mpe makasa moko na kombo ya mukadikadi mukadikadi ezali matiti moko ewutaki na likolo donc nzambe akitela so matiti moko ewutaki na likolo na 1982 mpona kolongola toute sorte ya ba opération nzambe ayokela biso mawa kitisi makasa okeno soki toza na opération
Katabisote parce que c'est loin, comme un congolais, quand on a un système, on a une opération, on a un boulet, on a un boulet, on a un boulet, on a un boulet, on a un Congo et a Cameroun, on a un boulet, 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 on a un il y a capé babiloko ya sukali daki sa miel pe koko biloko ya ngai bitonge safu tondolo pona ku canaliser voix na biso ezala stable na kati ya bomoi pe bomoto ya batu banso na kati ya mukili pona délivrance ya mukili mubimba toimba ka di nzembo Tuimba ka 3e mbo ya purification, 3e mbo ya invocation, 3e mbo ya louange, 2e mbo. 3e mbo ya invocation pour limbisi, 3e mbo ya purification, 2e mbo ya louange, pe 2e mbo ya glorification de l'homme noir. Pour na kosala ouverture ya mukili mobimba 510 millions de kilomètres carrés. Donc tu ba chiffre 10 et ça pour na kofungula ba porte ouverture ya mukili mobimba. Donc a tous les qui n'ont pas le bon abisso tout le monde a pour les été le bon abisso et amour de chez coco maman et la télé mi voulou zikimba à télé mi péwana na chaîne de chez moi kuna de chez moi à l'ingami na le congolo et puis tout chez si koyoni oyo couloir nabisso de bignon couloir magnétique couloir magnétique couleur magnétique et d'Agine Égypte donc et puis ça va venir ou bah vision musique à ce côté n'a pas ta couleur voilà donc il y a une magnétisation musique au monde à ma caméra musique à venir et tout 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 donc à tout le but tout tient logo intègre à vous solo na biso couloir voilà tout mon yuan les alliés bibliothèque des secrets bantou couloir ou couloir couloir aux alliés bibliothèque des secrets bantou et zoami na kati ya couloir les alliés bibliothèque des secrets bantou et zoami na kati ya couloir magnétique des secrets anciennes bantou pe couloir wana ezali na ba croisement magnétique pe elembo ya lukongolo protection du chemin voulou zikimba mopeko komangongile la lumière des évolutions développement et la continuité du programme P parcours où il va copier film à Kikile ou soigner dans Congo dans la libumonde tout le bi couloir ou les alliés couloir ou en a et alliés dans le croisement magnétique les alliés bibliothèque des secrets bantou P les mots ya le Congo le mot y en a tout le monde les protection du chemin et puis vous nous ikimba on a comme un monde et les lumière des de l'évolution et développement il y a continuité du programme du parcours boy ba ko confirme que qui lui soigne na Congo nzala na libumu ndeto lelo mokomwa lelo tobi to loba yango pour et de katanga ezali lié sacré à vision du monde pe explication du monde pe ezali ko tambola na ba énergie ya bosolo la force ya kolongola lokuta donc pour proclamer le mot katanga ils allient lien sacré il y a vision du monde parce que kokimba mutant koma kiwana donc a koma ki na 1914 na 1900 na 1947 bulimbisi na 1947 tout moni awa et ko pesa biso 12 et puis ce chiffre 12 surtout aujourd'hui chiffre 12 on a implicit d donc pesa biso 3 tout monde a mot donc qui m'a envoyé qui pour ça la force y a coulombo la lokuta donc a eu bouleversé ma cambounion sa pote au bas qui chiffre 3 avec au fait sa transformation bouleversement et tout et chiffre 6 n'est avec au fait sa biseau renversement donc nous on a photo et bambou chiffre 10 c'est la ouverture chiffre 9 c'est la détermination et chiffre 6 c'est là renversement pourquoi parce que midi va tcha chiffre normal 6 il va comment so bomboli ngo ba comme 9 so tchango ba comme 6 donc on a besoin de transformation on a besoin de renversement
boyi ba kopo fimbo ki ki do so ina kongo nzana di bongo mokolo ya lelo ezali mokolo ya couleur ya cœur ouverte cœur ouverte kozala motema ya kufungwa mapona kuluba usulu tutombeli teke malamu na kumbu ya nzakumba vuluzi kimbangu koko mangungi li mama kipavita mama nzinga mama makiba pe koko nzala panda mama kiteleki nabo pe koko lukala kala mbeli mama fatuma bangonde mokona bango ya lelo ya divinité to sisi manaka na biso tokoyemba des chansons na biso etikali mpona tosala losambo na biso etikali ya stabilité ya stabilité ya koko kimbangu na dodoma na lingwala on est allié sacré à stabilité et mbanza sanda pesa allié sacré d'assise il a allié sacré d'assise il a allié sacré à la source de vie on appelle mbanza sanda il a allié sacré à source de vie parce que kokimbango avant qu'il t'a ma bangue et qu'il ne s'allait pas gros de quoi ndaku donc ils ont ma cam aussi avant 1887 donc avant qu'il t'en a deuxième fois naïe n'a pas moto donc tout au teke malamu na kumba vuluzi kimbangu jantungu noki alwengi na mubiki sina biso ba hindo pe mokili mbongo bo iba koko fimbo kekele osoni na kongo nzala na libumu bongo la meso mwene pona mokili mbimba mangongele salaka lolendo yo mokumbia libota ya bananza ambe bana bayena mobimba bakoko na kombo ya muzalisi nzambangu ya kimbangu salaka lolendo oyo mokumbia libota ya bana nzambi bana bayena bwania pe maele na kombo ya muzalisi nzambangu ya liloba motu ya tomemeli bino baso boye banzamba bakoko na biloko na ye loposo moyindo longwana boumbwe ya nzambe ya bapaya na milembwa kufa ye biso bana bilaka ya kimbangwe baponami bana ya bilaka biso yo solo toye na bwanya pe mayele na kombo ya muzalisi nzambangu ya liloba motu ya tomemeli bino baso boye banzamba bakoko na biloko na ye loposo moyindolo mwana boumbwe ya nzambe ya bapaya na bilembwa kufa bongola meso mwene mpona mokili mobimba Vuluzi wambokele yoyo, kimbangu wambokele yoyo, basala kisalu ya kimbwa vuluzi. Vuluzi wambokele, wambokele, kimbangu wambokele yoyo, kimbangu wambokele yoyo. Basala kisalu ya kimbwa vuluzi vuluzi wambokele mamanzinga mamanzinga mboke kipavita mbokele mama kmanyemaga nyambeka mbokele yoyo basala kisalu ya kimbwa vuluzi vuluzi wambokele wambokele Kimbangu wamboke, kimbangu wambokele, kimbangu wambokele, yoyo. Basala kisalu ya kimbwa vuluzi, vuluzi wambokele, wambokele, kipavita mbokele, yoyo. Mama nzinga mbokele, yoyo. Basala kisalu ya kimbwa vuluzi vuluzi wambokele solo se solo nzambe bakoko na biso nzambe ya lobiko pe ya nguya nyonso tubeleli yo na kombo ya likolo na kombo na yo likolo na nyonso tutumboli kombo na yo likolo na nyonso pambate upusi bulamu ya libela na libela Tubeleli kombo na yonza kumba ole nkumu,
ebundela biso na bitumba ya mikakatano ya manso ya mobimba ya bomoto pe bomoi na biso pona to sepela na manso mapesa mila kibiso na nzakumba uta boyei na biso likolo na se pamba te okila kibiso batu pona tokokisa mokano ya kombo na yo ezanga suka tobeleli yo na nzela ya pasi nyonso bakoko na biso bamonaki pona lobiko ya mokili mobimba na nzela ya mopepe na yo ya PV ya Kongo Nantina ete kangula epetola pe esikula manso ya mobimba ya bomoi pe bomoto na biso pona toko kisamukano ya etinda na yo nzakumba ebombama na kati na biso Nantina ete mabota na biso nyonso evanda na kimia kati na mokili mokili kati na kimia tika ete mapamboli ya kombo na yo elata mabota nyonso ya mokili mobimba Vuluzi kimbangu ya tumu nwa kia luenga tobele liyo na nzela ya bilembo. Oyo, yo, o, tindela kibiso. Tobele liyo na nzela ya elembo. Oyo, yo, o, ti, kela kibiso. Kuna na etando ya lingwa. Na Dodoma, natina ete tola tabukasi ya koza anabiso na kati ya mokili po natupusa. Mukili ekende liboso na lolenge ya nzakomba. Tobele liyo vuluzi kimbangu ya ntumu na kia luenga likunzi ya lobiko pe ya elonga ya mukili mobimba. Na kombo ya milimo minei oyo itambu saka mukili mobimba. Moto mopepe mabele mai. Ebe bisa nyonso na soloka oyo ezongi saka bomoto pe bomoi na biso sima. Na tina ete biso tozwa ngonga mulai ya bovandi na biso na kati ya mukili. Pe tosala Mae oyo uluba ilubamaki na itinda pe tosala mae oyo ilubamaki na itinda na nzakumba pe bino bakoko na biso nyonso ya petwa bakoko na biso nyonso ya petwa tobeleli bino na kombo ya nzakumba pona lo bolongisa biso na mikakatano nyonso ya bomoto pe bomoi na biso mobimba bozinga biso na lizite lukongolo ya bomoi bwaseko pona kubatela biso liboso ya makama ya mbalakata bokono pe mitungisa mi ya milimo na soloka. Bukoma ki milimo pona kubundela biso tango nyonso pe kufungula biso misu pona toyeba buzindo ya mokili ya molimo pe ya mokili ya musuni na ntina ete tomiyeba otozali. Botondisa biso na nguya ya nzakumba ole nkumu pona tolongola libota na biso kati na bohumbo eumeli tango molai Bo sopela biso bwanya pe mayele ebele lokola mbula olikolo pona tozala na makoki ya kokengela mokili mwasika na bosembo ya liloba na ya nguya oyo botikelaki biso bakitani na bino na bosembo ya liloba ya nguya oyo botikelaki biso bakitani na bino pona tokoba yenda na bisika bino bakoko na biso busukelaki matondo mingi na nzakumba pamba te okabelaki bakoko na biso bwanya pe mayele ya kubatela mokili mobimba matondo mingi na bakoko na biso lolenge oponaki biso na kati ya bilaka na bino etika ya sebongo na kombo ya nzakumba bongolo meso mwene pona mokili mobimba oboyi bakoko fimbo kekele oswani na Kongo, zala na libumu, uboi kolona, bongola meso, mwene, totondo. Totondi nzakumba, ilo mwene wakoko na misonyoso ya petwa, ya nguya ya mkomwa lelo, vuluzi kimba mwene ya tungu na kia luenga, l'esprit du monde, tobeleli, koko mangongi lea gomoro, limoni selia ya mwo, bangte la sagesse, sisem fasa vuluzi kimba mwene, tobeleli, mama ki pavita esipa, Tobeleni mama mafuta, mama nyamega, mama fatuma, mama kitele kinabu na sanza, pe milimo nyonso esi mbulamu ya umoto na biso ya kenge la kabiso, butupe na moi, tongo pe pokwa, baza na biso ya longo, baka biso nyonso tosiko zanga, bukasi, bwanya maele sopani la biso, logo la mbula likolo, se totolo. Totondi biso mungu bakitanya bakoko, ilo mungu bakitanya, oba kwa yako yingi la yenda, bisika toko suke ya na musuni. Na bwanya maele ya koko mangongi lea gomo uwe kuya generasyon de generasyon universelle. Bwanya koko mangongi leza universelle. Donc bae o wawaya stika ba olanda biso na simo wawaya kwa evoluyango. Ba wawana pesu ba wawaya kwa evoluyango. Donc eza
évolution et va programme et parcours bien cela déterminé et c'est assez bon pour na mokili mobimba oui ba koko fimba kekele au soigner na Congo zana dibumu bo lei bolamu bo tondi na sengo teke malamu pour na mokili mobimba oboyi ba koko fimba kekele au soigner na Congo bongola meso mwene totolo 71e édition, 71e édition ya manaka ya vuluzi kimbangu, mokolo ya bosolo, ko kimbanga kufate, kasasa ki reincarnation na ena koko mamongi, lobo iba koko fimbo kekele, oswani na Kongo, nzala na dibumu, totondo.